balandi ya Kanzila TV, bonsoir na bino. Partout esika bovandi, esika bozali. Bonsoir na bino. Ma bonne année, ndenge tokoti nouvelle an na esengo makasi et puis na mawape ndenge ezalaka bamusama mosu na esengo. Lelo ezanga wana molobeli na bino yamata ye. Nazoyambela bino moko Misha Masiano. Kata kontone ensemble. Mwana ya Allemagne, mwana Bunge, mwana Cologne, mwana monde entier. Nayambi po na kosola na ye muke koloba. Ndenge tokwelaki likama monene na fin de l'année décembre mpona ndeko na biso kululu oyo atali kotika biso j'espère sona okanga date le 23 décembre yango wana motuna eza ya ngai baréponse eza ya ye balandi ezali bino oyo bokolanda biso na mokolo ya lelo. Merci mingi bandi ya Kanzila TV benanga Misha Masiano nakanisi tokutani na ngongalezo ndenge nini nouvela ekoteli yo ndenge nini. Petit sœur, d'abord, bonne année. On a sauté 2020, on a dit qu'on m'a toujours bonne année, bonsoir. Bon, nouvelle, bon, maman, écoute le mot bien, toujours concentré, toujours ma bonne année, toujours le jamais à faire le rapport que j'ai. Tu dois porter la maille et que tu m'as regardé la famille, la maille, au bazar, à Wana, au Barassi, du quotidien. Merci Mingi. Bana groupe la vie continue les stars du moment. Bien avant Kanzila TV na kanisi tokutani esika oyo mpona komeka kosolola selon concerné liwa ya ndeko na biso kululu artiste monene ngai tanke jamata ye naza mpe fan na ye liwa ya kululu ntango oyokaki yango ou bien ntango eyelaki yo na matoi na yo okotango ndenge nini po ntango ayokaki yango na ndimaki te ye mpa na yo ekomelaki yo ndenge nini. Bon, liwa ya artiste na biso monene leki na biso ndeko na biso kululu nga nazalaki le 23 nazalaki na Paris nakanaka mosala baémission kosala baémission naki na Paris naki na hotel ntango nalamaki vers ba 9 heures ntango kodejeuner nafunguli ndeka tofunaka nafunguli kaka telefone ona vérifie banana babenga kitoso nanga natiaka telefone na mode avion mode tali boye namoni camarade nanga moko boye pe nokose mbote monsieur Mwanda atindinga message kulula kufi mbala moko nabengi ngabi chef wana passer la vérité comme yo sera pour la kufi c'est là sérieux donc nga patili nga mais faut la vérifier nga pas vérifier mbala moko nabengi nabengi petit na ngai Gino David Gino président ya Robot nabengi ye akonfirme que non kumula kufi esalanga mpasi natali avenir ya petit wana natali mosala na ye ndenge asekisa biso esalanga mpasi jour kutu na kodesi kodejeuner te akoki kodejeuner te doki esalanga mpenza mpasi na motema na mbala moko na bia motulaka pumi kutu zoye na Congo ozo bata ebele to peuple mpenza motu monene siko azali na batalent ebele ayembaka eza tisiko donki mawango tozolonga na lisiti na biso te tozosalanga mpasi. Merci mingi balandi ya Kanzila TV benanga Misha Masiano biso nyonso esalaki biso mpasi meme nga moko jamata ete nakutanaki nango esalinga mpasi makasi yo en tant que producteur na tant que producteur oyo obetaka miziki oyo mpe otravaillaka na baartiste comédien est-ce que si otravailla na kululu bon kululu so na travaille na ye na travaille na ye tosala ne voyage ezalaka na 2012 so na posali entre 2010 2011 minimum 2010 nazalaka na kapinda na mola alors sikoyo nakendaki mpona naluka musicien bina nanga ezalaki nanga na kozwa potazo selo na bina potazo dasa mokomba tosala mama na succès na kabinda ntango na komi na ki na contacte potazo wana garso wana soki omonaki soki mbafu soki nani mbafu amoni kosololi na ye na yebisi ngai ke azokende na kota katanga balubumbashi baproduction kuna ekosimba te sotala vandi boye
nabengi master nanga la ki master nanga bel bas ebenda moto na Belgique ali na ki na vi nanga mabis mototo bis moto ali na ki na kena na talisi bango ide na nanga projet ko na betsa eloko na kabina na autorisation c'est là ya ministère de la culture babinda ba ça non je mabis sur la na petisa na bonzi ko jana na bonzi ko jana na mona ba nyenyi wana ba ne wana ba neko ya na 2010 na moni bonzi na kabinda ya ina bunda ngati si na ya ko tomber na manda chance na la sola ya la vignora comme ça la sola vignora oyo akomi pasteur dakumuda to solo na bango alors c'est tellement la peine jemba linda mabini asomo linda ba succès na yebo no te pesa kaka sona fait faire pas non to soit au lieu de manda chance soit dakumuda que to solo na dakumuda to ko ka cacher so dakumuda c'est ce qu'on pour la ngabi no dakumuda yebo ko to ko eloko mo ja poa si na ko tala pia na tiki petit mo na kabinda azaka lokola pununu sala succès la na kabinda ko na ba plena kabinda so ka ole ka ba la na si ya afu to pununu ko ke to muni pununu na meni pununu tina kabinda to ko na kabinda na ko tanya ba puro mo ko très sérieux so ko na kabinda ba na système mo ko so ki yo ko sa production ko communication ko na l'état misimbongo donc c'est les projets dans lesquels fallait na sala projet na projet on a gouvernement kabinda ba lui ça fait $100,000 $100,000 wana so ko kulitira la le ba ko ta gouvernement ba le na ba ko baliaka alors ngaso tala na ndenge ngai moko et ça là que ba producteur na ba moni ko monsieur du va réussir projet oyo ko be ku fit ko ba mutu moko avec ce conseil ya moko azuba misi na ko mai na awa bon biso ko sanga aide à l'état ko baliaka ba ko baliaka wana culture ya wana la petite sœur parce que là comme ko dogi vraiment je la conseille vous les bani vraiment je la conseille vous les bani de 6h et donc 20h je conseille de foirer pour samedi donc tu vas faire dimanche vous les bani de 14h si 21h donc ça dit que na komi bloqué ambo mesilingai dakuda kimingai akepa ya ba minemi na ngai ba production ya kabida na atika na pulu zo kemba atika pulu so pulu la di asema demisha asubi ndo dia banya ko kemba ko papa mo sili tala kala ina mwa mawisha bana mawisha be bele sel ke siliko administration ko solo la kini kimishuna na ina numero ya machuka mandani kama deni machuka mandani bala mko mako machuka me wana mtu ngati ndio machuka mandani wabo kana Rwanda oya boss na pesi ya kununu numero machuka mandani abeli machuka mandani na misu na ngai machuka mandani a promettre après l'autre non atteindre machuka $1,000 et quoi les choses so na ile numero ya Lex Muti ndio vite ndio kusepela tellement kana za directeur à cabinet au agir comme faire ya Lex Muti Gabi Manes on dit OK mas na Gabi na numero na hiyo na bengi Gabi atina numero ya Alex atina numero Alex on veut dire que ina kululu otikali kotourner na ye otikali koproduire ye te disons mais otikali kosala ya relation ndona ntide moi je pense que tout kende so tangu Alex Muti abengi Alex atini lié atini $1,500 et puis la commune on a $2,500 après $500 au pays la Guinée si et on conseille ça qu'on veut pour nous na muda la ko kujika na kopeta na fête ya katinda oyo ya vile kabisa na sasa kuna mtu kwa lugha bila shaka bwana aki apeti ndio sasa ngana ye condition de mera kwa simba kiste ndio kwa sababu no ndio tutoka ya hivi kwa ndio wana lakini na mwana kwa poti na katina soyo kopeta la poti na soyo ndio kama ndio wana Kianzila TV, donc on dit que bien Micha Marciano a fait la relation là pour Lulu, Natango, Angola, donc basaki na coopération ensemble. Foiraki. Binanga Micha Marciano, Moyoka, Baleko,
bazoloba oyo bazali koloba lulu bakasaka ye mpo lofundu elekaki kolulu bazalaki badengisaka ye susu te na batournage na bango ya batéâtre na kine mpo lofundu elekaki mpona yo tanke mwana poto ndenge torespectaka misala ya bato ndenge mondele apesaka mosala motu na valeur okoki koloba nini place wana qu'est-ce que artiste kululu azalaka vantar na mosala na ye ou bien azali kopesa mosala na ye valeur bazwa ye na valeur bafuta ye na valeur ndenge mosala esengelaka yo atanke mwana poto okoki koloba nini kote wana parce yo ya mwana poto oyumeli awa oyengi mindele ndenge apesaka mutu valeur na ye ntango azosala mosala na ye par rapport baafricain bapesaka vraiment bato vraiment valeur na bango te africain alingaka soki abandi mutu na 1 euro ali mutu wana soki na 1 euro akontinue te soki olingi okoma na 2 euro 5 euro bakomi kofinga yo bakomi kokritike yo okomi 20 ans okomi boye yo atanke mwana poto oyo oyebi makambo yango ndenge ngaka awa na poto okoloba nini na bandeko nyonso baolanda biso ya Kianzela TV. eloko nga nakoloba omoni naolobaka eloko moko omoni Michael Jackson azalaki Michael Jackson donc Michael Jackson abana kofunde mutu nyonso to voire même président Reagan abengi na fete ya mwana na ye aboya kokende surtout bana komona ke Michael apesa président Reagan mbote ada ozolanda mais Michael azalaki soki amoni Quincy Jones Michael abotya mutu na se po azoyebake no grâce ya mutu oyo nde lelo nakomi Michael Jackson ozomona omoni parce que famille déjà papa na bandeko bayebaya kosala bango basala nalakisi yo ndenge bana korespecte Quincy Jones po azalaki producteur na ye natange producteur respecte ozo comprendre mais bato tout ana obude bango po ayebaki mpasi nini bawuti na Quincy Jones ozomona alors ngai eloko nango papa kululu naya komona susu kululu na 2013 comme par hasard nautaki quelque part nauti o bakululu na babulukui baza soki na hotel moko boye nabi atikaka leka napesa bango mbote tala komi mais façon oyo solaki na kululu do nanyemaki te comprendre bongana bina lipeti solaki nayebi ye banini asaka solaki ye namonaki naki peti donc azalaki tellement okipena balobiki o yake pa kufi tokoloba vérité te normal aleki na biso po eloko tokosala oyo po ete bato oyo batikaki nsima donc amonaki mpenzaki no azalaki mwana kokeni moko boye ozomona apetaka mona bongala mokolosi mais orke nayaki na babiloko mingi oyo yaki enosanga sikila ye azalaki orgueil personnel ya ndenge caractère na parce ede orgueil nga mpe diama te nazala mpe fier na ndenge na ngai diamata ye mais orgueil yango ezalaki ya ndenge caractère obi na ndenge mosala na ye ndenge esengelaki obi na ndenge akomaki niveau akomaki star na ndenge ya likolo okasolanga na yo okoma ndenge so na moni okosomona nga napesaka na poto mfimbo awa nakata koloni obona donc mpona napesaka ezalolaki noso ndenge napesaka moto mbote te mais mutu oyo nayebi oya mutu na ngai ozokomprendre elingi olobakene soki baproducteur oyo mpona yokongo bakiki monokele masa nanga david junior alobelaka yango major alobelaka yango donc baproducteur ebele balobaka la même chose ozokomprendre omoni ngape na kote nasalaki ngai bomisha masano producteur ozomona master ja koketana pili moto ja koketana privé ya mpova musique nasala kinga na ngai mbote na yo ozomona mais ele moko fukusa
la M de kaka et koto wana le ngana na re nakaki mais biso pe koto respecta ka bande ko misala ya bande vous comprenez donc il faut le battre il fallait ko traiter mais marquer bande na il fallait ko traiter na yini mais ba ko ça ndek ko esa la kofi esa la wera esa la jipempia esa la bango tu za kama donc koto wana ne bon na mo ba mingi te mais ezalaki beaucoup plus que marketing ezalaki na entourage na ye bandeko na ye bamasa na ye bamona mimoto na kino makasi kino bakosala tout bafene buto na ndenge ki africain ndenge marchaka kaka nga en tant que jamata ye mamouche de tout le monde namona yango orgueil te namona yango soki mutu mwana akangi baklasse asilisi amoni pasi yakolanga ntongo ezala pasi ko bonjour te azwi mosala na ye avala ko mosala akomi concentre na mosala wana akomi kose donne na mosala wana mosala ekomi papa na mama esika koliela esika mpa kobokola bana ye soki akomi na bana moto akomaka mpe lere mosusu mpe ezalaka bile mosu orgueil te mosu ezalaka likambo temps okobenga mpe motu boye jamata ye ndenge nyaki osala bémission nyosona na tan te ndenge opengisona na tan te okoti yango orgueil nzoka nde na na tan te par rapport ya mosala na nga na na tan te par rapport ya famille na nga par rapport ya bana ozomona epuis biso baafricain ifo toyebaka te na nga nzela na sisi na mote ifo toyebaka ntango ata acteur actrice akoma mata likolo yafo bopesaki valeur lefo azalaki moto adi euro so ofuta ye $10 ntango mosala na ye ekomi likolo efo koyeba kobakisa moto wana mbongo na ye po akóma na niveau esika akomeli eza bapolitike mosusu oyo bayeba kaka $1000 $600 alinga tikolaka na $100 wana kutosala sosokodina studio ke abengi alex mutu bapesi $1600 abengi matiki manani bapesi $1000 nasikokoto selaki na bavaler na ye azalaki na bavaler na ye surtout azalaki nango wana bakateli ye me na ndenge mosala na ye bakote bafutaka ye nana omoni tatosolo na olobi oyesinga bien soki ezalaki relation te mutu mosusu ongo bakaka bien naza tokase fona voyage lobi mais olobi nangaki no bien tokutana na badivers bafin ya journée po nazonga mpe avant mpona préparer lobi fona voyage ça yango il faut kozongiselaka mutu respect oyo oyo apesaka yo ozokomprendre et c'est ça nga lelo nautika yuti tala komi boye nafatike naka lokola posoki ayi mutu mosusu nango bien kaka peut-être nanga tosolaka moto mosusu mais respect napesaka oyo nayebi te nasukula naya kosala mosusu ozokona mpona respect wana eloko wana tokobosana yango te bandeko ya kamzela tv na bansi bosokola na biso molomolo tozokoba kaka na baquestion na biso réponse vie misha nakanisi monde entier bayoki yo kulula kufi wi ntango na ye koti ya kufi so mpe eza liwa ya nzambe nzambe azokokumu so mpe eza ya bato nzambe kaka ayebi ndenge akofuta bato po basali ye mabe komona lisusu même pas un mois baartiste komoni basanganaki pa mama olive kuna bato balobaki baartiste esiliki bana diaspora tosiliki meme nga moko mpe nasiliki komona baartiste bazosekela na bana banda mama olive kuna yo atanke mpe mopanzisango vraiment ya solosolo eko banini kote wana na comportement oyo baartiste comédien bafichaki le 25 na rendez-vous ya mama olive na kiso na kingakati otona koloba nini bon na question mibale otuni ngai na réponse malene bato basoloba to kululu bapoisonne ye kululu babomi ye oyo bakisi na bango banini nga mpenza nalingi mpenza kokenda tere wana te po eloko moko ezalaka mabe epai na biso baafricain moto akufaka normal te donc loi eza nango normal ozomona po okokima mpe na ndako boye okosala accident tomona mpe awa okona kaka yeno moto akwei ambulance ye mbango mbango baki bareanime ye biso tokufaka mingi mpona kaka okende hôpital boye kimo oza na mbongo te kute na mbongo te basimbi te mona moto akufi biso moto akufaki na ye te
eloko moko nangaki naloba echoke bato te epona loba yango vérité eloko moko na remarkaka pa ya bastar na biso mingi ezala ya musiki ezala ya théâtre na otanga bakombo te po tobetema soloka ya kululu namoni yango bato mingi bon kululu te toyaki na kabinda kululu ntango azwi mbongo nabokele mingi na chambre na ye toosolola kisila po yaki na sele mpe soke kululu osolola oyo eza atoko bato bosikizana fana ba bavérité po eteya bato oyo wana bato basalaka mosala wana eteya bango mpenza kululu amelaka bière normale te kululu amelaka onga na mona abomela brine oyo ezaka batopele moko oyaka dopele bauta kini batopele wana ezaka soki 9,5 akomela yango na espace ya 10 bitabele yango dopele bululu abala kofume chambre ndengi oyo amelaka cigarette oyo naso tovandi boyeko nakotamamona okosokota na chambre na ye te epuis bululu donc bakama nzoto kosangana na mwasi alinga yango trop donc biloko misatu oyo nga na beti yango mutu ebomaka motema yango mutu ebimaka motu na crise cardiaque ozomona donc omoni soki ezali soki moto azokima mbango soki nango kokoya ozomona alors so ntango soko omeli chambre omeli diamba unaka omela diamba ndenge bamelaka cigarette amelaka bri soki ameli bri te whisky epuis alingaki kosangana na mama otelema trop parce bapiloko wana ebendaka motu vile puse yango omonaka yo okozaka olali olamuki te ozomona eza babiloko oyo nazoconseille artiste na biso il faut komilengelaka eza nzoto il faut koprotege nzoto soki olingi nzambe apusi mikolo ebele talo lokele mosika il faut kovitaka babiloko ndenge wana omele bakisami te moko mibale misato esili ata eloko babingi yambe eza mabe te okomela ngo moko mbala moko mibale mais okomela ngo na mokolo moko difwa te motema mpe kale yango okomonaki abelaki te mbala moko ku akale nalaki video ya vie na ngai napesi mbote ya zero mabiala le news de star alobelaki makambo yango alobi c'est possible que non nous akufa likolo ya mwasi baye mwasi naloba vérité ozomona kata nafandi nabeni bilinga natia vie kozala na raison ozomona lokoto wana doki napesi conseil baleki mosusu oyo bosana oyo bagene faut jamais koforce oyo tomonaka ta awa na poto bato omonaka bacroche tomonaka balalaka libanda banda bacroche omona majorité na bango surtout bato bamelaka baénergie clique wana otubaka ndenge wana motema telema ekotravaille non stop soki pas écalé wana eya question liboso na alakanzela tinga kasi ndenge okosi koyoka bie na ngai bemisha masano ndenge asi koloba donc liwa ya bululu mpo na ye ezala yango poison te ezala yango babomi ye te ila ya mosu ezali biloko oyo totisaka na nzoto na biso po soki otilize eloko moko na nzoto ekoti mingi ezalaka briske mpe epesa maladi ozala mpe briske mpe mima na loire donc wana selon bemisha masano asi koloba na kanisi kosi kocomprendre po avandaki na ye mpe mwa moke na ndenge ya bavacance na Angola nango amonaki ye moko mela meso tolobaka aomela biloko ya makasi azobenda mpe biloko ya makasi sikoyo mpona bacomédien geste asalaki le 25 okende na rendez-vous ya mama Olive komona bango bazosepela po mpe bana diaspora mpe minga moko mpe nasepeli nango te kote na yo oloba nini komona baacte wana ndenge esalamaki le 25 décembre bon baza bacollègue ya mosala na moto aza na vi na ye ozomona alors symbole na biso na afrique tomonaka président obie mwasi ya président yango bazali koka barepresentant ya nzambe na nation donc bakendaki na bulu moko ntango mosusu badecevoir mama Olive te donc Misha question nde na posaki yo question deuxième question ezalaki
ndenge monaki baartiste comédien bazalaki invité par maman Olive le 25 décembre wana bakendaki mpo na nga diamant tena basali baki kuna le motu bakosala baprière moko bakoyemba bakolue seigneur jésus ndenge asili kozwa oyo apesaki mpo babaka nzambe bapesa nzambe abotolaka oyo nzambe apesa mpe nzambe abotolinga po surprise amoni baartiste comédien biso nyonso tolingaka baobina na bango baoseka na bango antuka ngai tonke mamouche diamant tena sesalenga mpasi makasi sikoyo mpo na yo otilaki yango ndenge nini ntango otaki bivile omonaki yango ndenge nini okopesa bango analyse na yo mpo mokili ezoyoka yo kolanda yo bayoka kwa bon mpo na ngai mpo na ngai nga namonaki yango normal namonaki yango normal mpona nini d'abord Pululu aza collègue na bango Pululu aza master na bango Pululu aza connaissance na bango aza famille te alors moi je suis sûr que bandeko ya Pululu so bakendaki bango bina te bango ozala na attitude ya mawa alors eloko wana maman oyo maman Olive asalaki ezalaki planifié déjà mois déjà ezalaki planifié ke pour ye moko Pululu mpe azalaki invité na mokolo yango ozomona ale considère soko mama soko tozala nano Pululu na fete ya maman Olive maman Olive aza fete yango transformé yango na mawa na ndimi te et puis à part ça biso baafricain na culture na biso na lolenge na biso tomonaka président ou soit madame le président aza lokola représentant ya nzambe donc président aza nzambe mwasi nde ezali mwasi ya nzambe ozomona tona ndimi teke bacomédie na bango te na badecevoir mama Olive donc wana toza impossible bato oyo bazoperdre temps kasi makambo wana donc nga nazomona bango donc bazolesa aire na bango lekola nga namonaki aire na bango te mais omoni balobaka lela na oyo bazokolela sepela oyo bazosepela bango baartiste comédien baza na matanga ntango baza na matanga esali nde bakendaki kuna bakoki kobala mama Olive sokufeli malgré to invité biso le 25 yango tosepela elongo mais na kosepela biso ekomi mawa bakokaki mpe kosala mwa geste mosusu ya mawa oyo mpe mokili emonaki ya sona vraimen baartiste bakufeli mais bango geste ya mawa ezalaki te yango omoni eshokaki biso badiaspora mpo na majorité batéâtre yango toloba bien biso bato bomaka lere ya kotala yango biso totalaka yango bapremier épisode tina biso ba 8e tina ba 7e épisode donc biso batesoka tina mawa mpona artiste so comédien akufi ezoko bango bazosona plus que mawa par rapport na biso na kote wana nde nga nde namonaki yango nde mabe basalaki kobina koyeba bonzema monito babandema mokili bazoseka bazobina donc mawa moko eza kolakisama wana te tozalaka bahypocrite te bandeko na ngai bandeko bayaka njila tv soki moto ana mawa kobongola mawa esengo te ezalaka na mawa partout esika ozala ata mama ozo babengisaki bino bokende kopase ba noel ensemble noel yango etikaki bino na mawa efaki bolakisa peuple okela bafani na bino bafani na Pululu ke toza na mawa moyen toseke tozala bien le 25 wane ezali omoni nga koto wana nga soki nayaki producteur soki te naa producteur soki osala contrat na ngai yo tokobeta samedi le 25 okobetanga concert maman a akufi le même jour mais nga nayoki kobeta concert kobeta concert ate kobeta concert koleka mama na ye wana ezali contrôle ezali mosala bango bake mosala te bango bakei na événement moko ya kosepela événement moko ke bayebi ke tokokei toza mwa mbongo na mwa intérêt moko boye comme on peut dire na intérêt moko tokima mpo bama Olive soki apesaki bango eloko te soki apesaka bango eloko te bango bakende mpe te seko nakokende wana mpe esali ke mama Olive azwi charge ya matanga wana nakokende wana esali mpe ke non développement météo amona mama Olive bato mingi balinga baproblème bakokutana eloko wana kokende wana bamoni bakozwa baide na bango okolinga kutu eloko ngana poyi kolobela kutelaki mingi biso tolobaka boye lakisa mutu kopeshe ke kopesa mutu konaka mbisi
là on a monnaie qui m'a fait on a fait toujours comme maman Olive il fallait créer les bango créer les bango et là comment et comme ça là que non va développer non il a surtout vu 150 000 euros pour na ko site non pas tourner à ce moment où on met bien mis à toto comme na point wana on a raison na yo souci na nga ezali maman Olive baza maman Olive ya lelo tasali visite na pouvoir wana na mobali na yo ozomona mpona ni maman Olive kala wana asalaka babien na baartiste comédien te oyo tolobaki tolakisa motu kopeshe tolakisa motu ndenge baliaka mbisi ozomona maman Olive ezaka sala bacomédien soki alingaka bango vraiment ya solo na 18 ans wana baba na pouvoir alinga sango basala ya spectacle anga sa bango biloko ebe oyo bango bakoluka mbisi na bango automatique wana na tika ya kosala yango ifa longo na pouvoir bakomi koshite na pouvoir akomi kosala mabe akomi aliembela kota baartiste kesi na Congo wana mo artiste ezaka bacomédien bon ce sentiment na ye nga nakoloba boye akozala akoutilize ngo mpe sorte moko awasala déjà azocréer bagroupe na ye po na 2023 sorte moko et pour deuxième sorte ezali ke aza fanatique ya batéâtre po omona bazaki no namonaki azotanga bakombo na bango donc ayibi bango naza fanatique na bango ye azali mama ya bato nyonso mo artiste ezaka bata théâtre te yokana na efeloko moko nakokritike ndeko nanga moko oyo aza pene na mamoli omoni tosalaka ndenge nini ntango omona omona président ozana président nakoloba ne boye ntango okoma na président okotalaka poche na yo omoni eloko na biso mabe makambo tolobi tokokele basite kosala eloko moko totombola lokumu ya culture surtout ya sime surtout koma lokola banigérien moi oyebi masa na ngai nabi limonokene tant totourne awa totourne na belgique allemagne partoutmonekene bakote na yo papa mwana ozomona kutoki papa mwana nosusu ozomona doki père doki ozomona elingi alobaki ete boloba pete masoloki ofuti osala effort moko boye tomatisa lokumu ya musique lokumu ya théâtre parce que bato lelo basali théâtre ezala lelo ke na poto eza badabidi bonokele na bavie na ngai photo joeli mbetengi dabidi bonokele na mbetengi bango nde motu basali makambo batéâtre oyo bakasete ya bango ntango azwi occasion ozala pemene mama Olive akotebela motu mope alingaka makambo yango ide akolisa yango wana ifale nde damie asala projet moko boye akotisinela ye mama tika kopesa bango mbisi tolazala nde bapeshaka mbisi yango mais ayebaki yango bon ye misa na mokusenga na oloba toujours eza nango kaka nde tolobaka aza na mwa intérêt na ye po azoyeye baartiste po mama Olive ayebi baartiste nde bango nde batalamaka na monde entier epo adiembela esika moko mo artiste eza kaka te artiste bazala comédien te baartiste baza ebele na mboka wana bakufaka mais mama Olive asalaka eloko moko te mais adiembeli kaka kotalaka théâtre po aza na intérêt na ye wana eza politique tosali close nango donc conseil nini okopesa mpona bandeko na biso batikali ya bata théâtre bafani na yo mpe baartiste oyo olinga ya monde ya théâtre conseil nini okopesa bango mona oyo asoka mpona bango na nde bokofeli bululu bon eloko wana oyebisa bango surtout esala bon toute ya musique namoni ya musique déjà mingi badéveloppe ya musique badéveloppe omona bafali bafere bainosi mito ayelobilobi akomi pose bafabricance bahéritier bango to baza pepele bon na monde ya théâtre eloko na koloba succès ezalaka ya libela te succès ezalaka na époque ezalaka na époque moto soki omona 300 moko okangi masolo apres motu so oya akotela place wana ozomona peki eloko olobaki no nga na félicitaka petit sere na ngai sila bilao banda na yeba sila lo azalaka kaka na top eza bagrâce moko ezalaka rare epesama na motu nyonso te ozomona nabotanga bakombo bato oyo basila nabotanga bakombo mingi tomona asuka yango te mais stile atezukaka doki
fouille mada pour te la top toujours. Et les gars là non, tant qu'on a top, il faut s'organiser. Pour s'organiser, pour na modèle au balé la kabambongo, pour la tête la baba ni banini, au moins on a la route à foutre la ganaye. Il faut pas créer un petit business mon boy. Vous avez tant beaucoup, pas tout le monde, $500, on se vend bongo. On va faire un peu économie, comme pas 3000, c'est un peu le pain. Basaka na bambongo wana bashaka bambongo wana. Vous savez pas petit wana bakoma ka funa ba 15 minutes na poto. Na Londres mon mimi balé na Afrique ba nini. Voilà tini 100 na mongo ça na 1500. Salaire, mais ça la boutique. Ça la boutique mon ko investir. Ba ni peka ba ambiance. Vous savez mais c'est million bongo tout. Bango ba so linga ba ko vivre na ba vie oyo ba faire ba vivaka. Ba la ko ba faire ba la ta ça no ko kokate. Parce que vous dépassez chaque jour 50 euros. Chaque fois 10, 5 euros fois 30. Bon, 1500, donc vous avez l'économie. Donc, les lignes de l'autre, pour manier le mouvement, pour le mouvement, pour ça, aussi là, vous avez l'autre mouvement au salaire. Et cette chose, vous avez un problème, mais comme la cotisation, il faut s'organiser. Pour succès, ezali wana eyaka kisa babisi wana ntiano mama na succès na mboka oyo mais tellement système oyo ndenge ezalaki te mais nazo maintenir na toujours en forme parce que ezalaki bokinola ndenge wana ndemumu na nga ndeki bamasa mosusu bakrokala akomaka na bambula métro na banini mais tellement toyebi tocréa babiloko mongo na bakili bamasolo ezali na bangolo masolo ezali petit na David Chananga Gino Star. Donc il faut qu'on combatte, il faut qu'on crée qui aura des systèmes à faire ça. Donc c'est ça quoi. Merci mingi na kansi balangia Kandila TV bukansi bogota la émission na Estonga makasi tolobeli liwa ni relaxo polo esa ki pasi on occupé ba personne on a la réponse à Yemoko Misha Masano producteur molobeli ya Kandila TV nanga moko jamata ko ba bien mamouche de tout le monde donc bandana ko mo mbongo mbalasina na opesa bandeko na ngai na pena merci mingi la ye moko gemi chanenga alingaki tosala émission ya mkola lelo na pesi merci mingi na ba équipe technique na ye nyonso la bobo na pesi groupe nanga la vie continue les stars du moment la mondengo ya Willy Kamenga Cynthia star de Strasbourg Jennifer Masatono Nina Vangu Ida Basanta Grâce ma petite sœur à ma colonne la charme la pesi star na biso ebala El Shaddai bambote na yo na pesi Serge Belesi bambote na yo na pesi Isaac chroniqueur na kati ya bakini bambote na yo contre-maître na pesi Vini Bouya na pesi Tiffany Crofa bango star na kati ya London bambote na yo oui na pesi Indris Badi Banga bambote na yo na pesi tatu Dani Chimanga asape artiste comédien bambote na yo na pesi Kaluchi ministre ya défense bambote na yo na pesi mpe na nga Sida Dilele bambote na yo Ousmane Lubunga bambote na yo antuka toza ebele na kati ya groupe baoyo bana boza na kombo na bino mbala nsima na kotanga ye misha tokomi na biso na suka émission peselela baya baremerciement na yo ndenge ezalaka kaka na bato bamisana kosoutenir biso na bato bamisana mpe kolanda biso bambote nanga toujours ndenge oyebiza bambote nanga epa lipasa na ngai grand Jean Puketana mwana ya colonne nabosani te le grand producteur l'homme de moment l'homme qui fait la loi Espoir Mpova mwana ya Bundesi Espoir Mpova Bobo Sem Love nabosani te Gracieux Vice le grand producteur nabosani yo te Santos Malukisa le grand entraîneur JP Mpaka kutu ye kutu kobosa na ete John Biango donc petit na ngai Jopope
Joe Francisco Taisling. Joe Francisco Taisling. Ngombe Faustine mwana ya Bela. Namoni mère aye donc au changer maritime. Donc vie comme tout est épandé. Donc bambote nanga mingi pa ya mwana nanga mikolo yo donc une personne à relève. Michami Marciano. Donc Michami Marciano. Bambote na yo mon petit frère. Donc mikolo ya parce bambote mingi te. Et bambote mingi donc bamasa bazo solo la te. Ba solo la te mais un jour moni na fête mo na kenda ka ba bengisaka nga kaka na bwaka ka ba venanga na kutama pela na rapele lote na zo bisa oya ya na kutana mo mo katala na dama te na ka deni so bwaka na pesa na 100 euros donc na yeko yeko la moki ba so ko bwaka ni so azana ngo si ko be ka musika un jour kutani boy asololi donc la pima na colonne nous bambote na mo na dali de colonne namonana Alain Prince Mouke bamona colonne namoni Yannick bali ami aye moko mamouche donc namoni ndengwana na Paris et du coiffure autrement dit que Israël donc maman boza tellement na bossa c'est la Belgique dinangai Baros Mvoatu Yampanga Baros Mvoatu Yampanga Santos Kikaki na bonne Santos Kikaki donc Manu Louvaka les grands producteurs Manu Louvaka qu'est-ce qu'il a fait Nicolas a commis la pointe à Voutikisa Nicolas a dit Nicolas a commis la première classe a voyagé dans la première classe donc a commis patron de vie a dit que il y a ba diamant na ngola donc malgré la crise na ngola a commis patron donc la bato na babundi mingi na makamba musique na biso awa na Europe donc dina nga Manu Louvaka la pesi Safi la fille Santa 007 donc bino nyonso vraiment bambote la bino bana ya bikokili bolanda toujours kianzila TV ya bino na Misha Marciano na bosa te peri master na ngai peri master na ngai auti ko fêter anniversaire na ye auti ko fêter anniversaire na ye Noëlla de Bundes bambote na yo qui personne de grand leader qui personne na Luanda de grand leader petit na ngai Sunda petit na ngai Racine Sunda na Luanda Viki Sunda Ingeta Idriss bino na bambote na bino Jennifer Lopez donc Cynthia bambote na bino nyonso bye bana Kianzila TV bona Kianzila TV kukele yango yo émission na bino yango yo kasi bokoleka na plateau ya nebiango akoyamba bino mpo boya kofungula bayindo biso bolamusa bango po bayeba kibo bango oya kotala oya koyoka oya komona kimona meso kukele ekolobisa onini tozonga na nzela oyo tobungelaki oya kotala oya koyoka tozasuna ntango ya kolala te ekomi ntango biso po tolamuka moto moyindo polamuka kiele elingi yo ozala ndenge nini futuka wana ya mpambo ya bidila kukela ye mpo azongiso na nzela wana mpo ozonga na nzela ya bosolo na yo kukele yango ye kukele ye na tongo mpo elamusa yo kibo biso kukele nde ekati makambo biso to Kukele, votre émission de toujours. Kukele.